Tolanda bongo 5e saison, c'est reparti suite à makambo. Voilà lisolo esili te, likambo ya baniau ya mboka. Tala eluki bana mibali oyo bakende mosika mpo bakende kozwa bongo mystère, eloko moko ebatama na kati ya zamba. Voilà tobandi 5e saison. Baniau ya mboka. Voilà tolanda na kati ya God's Love International Venture. Voilà Glive azosala plaisir ya moto nyonso ntango bozolanda bafilme oyo. Bango wana baguerrier e bavandi na mawa boye, bazoloba te, bazoningisa moto. Ekena. Hey, Ekena nani susu wana Ikena? Babandi kotanga kombo seke moko pa kufi Ikena. Ah, kaka boye ndeti na je kaka boye kaka boye vraiment. Oh, donc bazokita na nombre. Totali boye leader na bango aye. Oh, bino ba grand guerrier ya mboka ya Ubeku. Eza pasi mingi. Totala ndeko akufa na miso na biso. Pe tozangi eloko ya kosala mpona kosunga ye. Mais napesi bino kaka conseil. Nasengi bo garder courage. To continuer ti tokozwa moto ya Abalanze. Mpo na sikoyo, esika oyo tozali awa mpenza na securite te mpo na biso. Esengeli tolongwa awa. Ah, leader, sikoyo nzoto na ye sikoyo ebembe na ye tokende na yango wapi? Iken akufi kaka boye. Ah, eza mpona baniau balia batonda basepela. Do bandimi ke baniau babomi. Ah, Ikena, bino banzambe ya mboka oyo mpo na nini baleli Ikena? Oh. Hey. So, Ikenna is now a bush. Donc Ikena akomi nyama ya kolia. The soul of the departed Tikaka molimo ya mowei in peace. ekende kopema na kimia. Eh, ezala bongo. Tolongwa awa, tokei. Avant baniau nyonso baya kolialia biso awa. Do bayebi ke si bakoti na territoire mabele oyo etondi baniau. Niau nini akimisaka bilombe boye? Kaka nyama nsima ndako. Eh, na nsima tala masolo. Oyebi misusu batikaka ba fiancé na ba gender na ba chéri. Tala mwana mwasi soki asanzi boye seke biso to comprendre. Po biso bampaka toyebaka deja na bilembo ya boye, ba signe ebandi koloba. Seke mwana akobotama bebe guerrier. Po ba guerrier mikolo ba na succès mabe na mboka. Po soki batangi kombo na yo héros national okendaka zamba voyage oyo pona kobikisa mboka. Na mosika mama atuni nani atie yo zemi? Lobela ngai. Eh, nani aza responsable ya zemi oyo? Mama, eza Ifani. Eh, mwana mazi ozoma. Ah ah. Ada obomi ngai, obomi ngai. Depuis quand eloko oyo penza efandi na libumu oyo? Balona eloko na libumu depuis quand? Mama, na misu na ye bilembo ebandi kosala. Mwana mwasi nzoka bolingo ebota zemi. Zemi sikoyo mama comprendre. Mais mama keba, guerrier wana sa kufa, botikala na bebe guerrier ko. Po ba ba, ba descendants ya ba guerrier bazalaka honoré na mboka. Bapesa bango lokumu makasi. Awa pe mama na Ifani banda mela bakisi akosela estomac makambo te po soucis pe elati ye mingi. Tala mama koma kobela bela, mobali pe pembeni aza kosunga sunga. Oh, eloko nini awa? Moto ya maladi akoti na ndako. Papa abimi na mawa, azo raisonner ebele. Oh, qu'est-ce que c'est? Oh, nini kaka? E, yango basango mosusu mabe ezali awa po papa avandi kimia mpe trop. Aloba te ke mama aza na sante mabe. Oh, quelle histoire! Bato nyonso souci ba calcul ebele. Alors que mboka pe solution bazo bazoluka bazui nanu te. Po ba niawu na minutes oyo bazosala kaka sa face. Eh papa, mbote na yo. Mbote na yo mama. Ah, mama. Yaka bovanda. Oyo pe mama ye na mwana mwasi na sima seke likambo yango yango kaka. Po toyebi deja sujet masolo yango. Ben papa, boni mobali mwasi na yo. Bon, namoni moke moke sante na ezozonga. Ba nzambe bakumisama. Ah, boni oye na ndako na nga boye? Na likambo eza te. Bon, nazaka na likambo moke. Oh, problème ya moke. Oui, eza nini? Mwana na nga mwasi awa. Ye nzoka ayambaki semence euti na mwana mobali Ifani. Oyo ya ndako kutu nanu bazwi solution te. Moto ya maladi awa kutu nanu bakoki te. Oyesu na sango ya zemi. Eza ya solo. Mazi eza ya solo. Nalobelaki ye kutu avant kende na voyage wana na zamba. Malobaki na loba na motu te ti ya kozonga. Ah? À part mama na yo. Est-ce que olobelaki déjà moto mosusu? Te, nanu te. Nalobeli moto te. Sango ya zemi ekomi babomba. Bon, nalingi oyo ezala secret entre biso. Toyokana. Ti mwana nga mobali Ifani akozonga. Toyokani? Mais en attendant nga moko na kogérer likambo. Ya solo. O restaurer pema pe bomoi na kati ya mikuwa na ngai papa. Nzoka ba guerrier mosusu kombo kaka etikali kazalaka guerrier. Na sima masolo bana nzoka nde ekoya. Voilà bango pe na mission basilisi nanu te. Bazokende kaka. Eh pardon nga nakokende su te. Nalembi botika. Oyo azoloba boye nani? Po moto akoloba boye aza guerrier te. Nakokende su te. Yo eloko nini ezwi eza ntango ya kopema te toke totambola tokopema kala te totamboli makolo elembi kala tobandaki mpe marche nakokende susu te akrika biso nyonso tolembi zala makasi tosisa ngambo oyo ko ndenge kaka ebubedike alobi tokopema esika awa te toyebi soki topemi kaka boye okomona likambo ekwei akika alongwa bato okei akika keba na ndenge ozolembisela bato makambo awa mibale bakufi me babebe bazobotama donc kombo ezozonga makila baguerrier mpe ezozonga bon limbisa nga nayaki avant te ndenge toyokanaki bon problème eza te après tout namoni yo sokomi ndeni sikoyo mwasi na yo ah mon cher traitement ezokende malembe malembe ok aza na posa ya kokanisa moke akanisa mingi te mpe apema mingi kaka ndenge mpe balobelaki ye na pharmacien baye kotala mwasi aza kobela mpo sango ntango etamboli bato bakoyoka mawa mpe bakoya maladi nini e ezanga kombo maladi ya susi mwana banda akenda mission na zamba libela ti lelo sango te bandeko batikali tolanda bafamille bazozela bandeko mibali bakenda zamba kote oyo nde bato bazoseka na bango baza bien batiaka susi te ah moninga ndenge bato bazokufa kufa ndenge mbeba ezobeta mboka tobimaka te tokenda susu bilanga te tokendaka ebale te. Ekomi kotia nga kaka. Ah ma chère, kobanga na ngai eza ke ba guerriers oyo bakoti zamba. Toyoki ata sango te ti lelo. Oyo ekomeli bango toyebi nanu te. Ah toyebi totiki bato mpenza bakende zamba ba famille na biso. Ah ah ozoseka nini ko? Eloko te. Nazoyeba te. Yo ozolobela kaka nini? Chéri no akenda zamba, akenda mission. Yango nayebi te banzambe bakosala nini mpo na bango, me basunga kaka bazonga. Ah mama na ye Ifani, nazoyokele mawa. Mama na ye atikali kolela mpe basusi. Mwana eka moko ya mobali o. Voilà toyoki sango lisolo kaka ba héros bakenda bakenda ti lelo sango toyokaka te. Baye nyonso baza na mboka bazozela nde bango bazonga. Eh, jour wana kutu namonaki mama na Ifani. Napesi na ngai mbote ko, oyebi ke ata réponse nazwi te. Mpo na nini? Eh, nayebi na ngai te o. Azalaki fatigué, mawa na elongi ndeti aza désespéré. Eh mama bato mawa hein. Nayokaki aza maladi makasi. Nayebi kaka ke ça ne va pas. Eh, bon ça va, tobeta nanu jeu moko awa. Bana mboka bayebi bakombo na bango ekomi kotangama. Tala bango wana na zamba. Bango nde bilombe pe balobaki bakowa mpo na mboka na bango. Obidiki asimbi matiti. Voilà, alinga beta yango mwa cérémonie. It is a privilege Alobi eza privilège to stand before you, kotelema liboso na bino. great warriors. Bino ba grand guerrier ya mboka ya Ibeku. We are about to Kala mingi te embark tozokota yet another stage na etape mosusu of our journey. na kati ya voyage oyo na mabele ya baniau. And I urge you all Alors to be na courageous, encourager bino bosimba motema, zala na courage. not minding the predicaments that have Botala te befallen us oyo ebeti biso na nsima. this journey. Bamakama tomoni na kati ya voyage oyo bokipe te. I want you Nalingi all bino nyonso to see your lips with this botala palm front. oyo nyonso bokangi na lolemo mpe na mbebo For the territory we're about to enter mpo yango boyeba eza protection kokotisa biso na etape tozokota sikoyo. is permitted to look. Bango mpe bakondimela ye. Should anyone look back, Soki kaka moto atali nsima, cats niau akolanda ye mpe alie ye. are we clear? Est-ce toyokani? Ndenge nini oyebi ke niau akolanda soki moto atali nsima? Guerrier, eh, leader keba. Se kosoleka bakote wana. Etape na etape eza na bangambo nango. Bango wana bakoti ba etape mosusu. Bisika bautaki na ba pouvoir na ba nguye nyonso eutaki awa. Totali boye bapaka bazongi lisusu. Mituna ezangi te. Ye pa yanola. Mbalo baye kotuna nini? Po balobi ezowumela bana mibali bakenda ata sango te vraiment. Banzambe yango balingi nini? Tozala kaka boye na silence. Eh, nganga We are indeed sorry to, to ye limbisa biso mpona dérangement. to say the least. Tala, We have lost Au moins. our patience. au moins patience na biso ekomi na suka. Our warriors that Baguerrier na biso bakenda zamba toyebi suite te. whether the journey was successful, Alors que fallait tozala sûr ke balongi to bakwei. their present state, Mpe toyebi eta na bango te sikoyo. they are even still alive. Est-ce que baza na bomoi ye? Tozoyeba te, tala mituna ebele. Nakanisi nalobi malamu, eh, olobi malamu. Bino bampaka ya mboka Ibeku. Banzambe bakangi kaka monoko na likambo oyo. Nakopesa conseil. Bozonga ndako, bopema. Banzambe bakoloba na ntango na bango malamu. Me na nganga, bon, après tout tokomona elongi na yo te ti baguerrier ya mboka Ibeku bakozonga batie makolo awa ndenge bakoya nde bakomona elongi na ngai. Ngai elongi na ngai emonanaka pamba pamba te, naza phénomène. Bokeba, bazotuna makambo mosusu, bayeli makambo mosusu. Voilà, banzambe balobi eloko te parce que bagarde silence, balobi kaka rien. Naza mal à l'aise mpo banzambe yango balobaka kaka te. Silence ya boye nazomona yango mabe. It is very disturbing. Ndeko, ezoderange ngai. Hope you are not Bon. thinking what I'm thinking. Nakanisi ozokanisa te oyo ngai nazomona awa. I pray the warriors Nazosambela will stay alive. baguerrier wana bazaka na bomoi. I hope so too. Oye, nga mpe nandimi bongo. I hope so. Nakanisi bongo. Bazokanisa bakenda bakozonga, bato nyonso mitema eza kobeta. Bana na bango bakenda, baza bayaya mpe ya baleki. Oh, misusu kutu batiki bazemi. Seke lisolo oyo ekosila lelo te. Papa, mbote na yo. Ah, mbote. Bonjour. Nakasi olamuki malamu? Nalali mpe malamu, nalamuki malamu. To see you healthy and strong once again. Nakanisi kutu okolamuka na dérangement mosusu. Mais lobi osongaki retard, papa. Sikoyo nganga alobi nini mpo na mwana nga mobali? Ma chère, ntango tokendaki kuna na Aguba, alobi ntango akotaki zamba, alobi malamu ke banzambe bagarde silence, tozela, toza na patience. Bon, malamu nakota na kati, nalambela biloko ya kolia. Salango mama, nde kaka otelemi awa deja ozolobelisa nga boye na libumu ekoma osenga. Voilà, moke moke santé ya mama na Ifani ebandi kozonga, kasi mwana azongi kaka te. Likambo na biso eza ke baguerrier bakoti zamba mpo mission oyo yango ekobikisa mboka. Balobi baniau oyo bawuti wapi mpo balukela bato liwa ya mbalakata na mboka? Bana mibali balobi tozali mibali, bazwaka solution. Voilà, parcours na bango eza kaka oyo atikali na nsima nani? Hey, abaluki, ateli na nsima, azindi na se. Guerrier oyo leader alobaki botala nsima te atako nini ekoya. Oyo abaluki na nsima, tala, azindi na se. Seke leader oyo okota zambo liboso mpo oyebi makambo yango ndenge nini esalemi mpe kaka ndenge alobaki. Ei, voilà, na mboka bazoyeba kaka keno ndeko akenda kozonga moko awuti odinda na mabele. Bandeko, bosala matanga mpo ntango bokoyamba sango ekozala grave. Voilà, totala bafamille bazozela ya solo. Bandeko, makama bapouvoir na nzambe oyo ezali. Obaluki, otali na nsima, ah, ah, moto azindi. I am tired. Nalembi na ngai. Obidike, I said, I am Tala, tired. nalembi na ngai, Obidike, nalembi. Because you'd have told us Oh. that we are sent to this forest Yo, vraiment, to be killed hein? by those cats. Olingaki nini? Tokota na zamba mpo obomisa biso? Followed by Ezalaki Ifani, Ikenna. Elandi Ikena, siko Osondu. The question Hein, question ezali is next. nani akolanda na nsima mpo akufa? Voilà, bamituni po nombre ekiti. Abuchi, Abuchi, I understand. Na comprendre bien mpasi ezosala yo. And I share in your grief. Nazokabola mpasi na yo. But the truth is that Mais we are in vérité this eza ke together. So I urge you to be courageous. Yo nde tala liboso. Let us forge Zala na ahead. courage, kokitala nsima te. I'm giving up. Non, nasuki awa, natiki, j'abandonne. Continue with this. Nakolanda Because I osu will te. not stand down and watch those cats Boni natala feast on my flesh. baniao baya kolia nga boye. What's your problem? Problème eza wapi? Nalembi And I'm going. mpe nazongi na ngai. Very well then. Ah bon, très Safe bien. journey. Bon voyage. Zonga. Abaluki azongi. Sima na ye atala boye kondo konyama nsima ndako apelisa miso disparu. Moto moko akwei mikalikali. Nzoka bandeko eza somo boye. Omoni niawu abimi ntango abaluki nsima. Voilà bamikotisaki na mission oyo eza aller sans retour. Mboka baleli. Nini yango nasali mpo na merite makambo ya boye ko? Eh, nandimi kaka mwana nga akenda asi akufa. Bamama mosusu bakoki kozelazela te. Mama, ko conclure nanu te, ozolela avant. Hein? Bazaka na voyage. Kolela boye ti wapi mama? Voilà, kozela kozela pe balobi suka nango wapi? Alobi mwana na ngai falo ozala no awa nalambela oko fufu olie na yo. Olingi kaka obima hero. Batanga yo. Nazanga yo. Voilà ba misusu si babandi matanga. Ekosuka wapi? Voilà bandeko, ba temps difficile oyo bato bazo perdre na ba espoir. Akika, akika, eh, eh, lamuka, lamuka, lamuka. Eh? Moto milangwa pe azosala nini awa ko vraiment? Tozonga. Ko miniokwama te. Eh, tala condition oza nango. Mama naza malamu. Eh? Namoni kutu ekozala bien nabukela okoni nayela yo. Comme ça obanda pe te kominiokola mpo na koluka koni. Ça va, merci mingi. À chaque fois namonaka yo, namonaka esengo. Mais na promettre yo, bana na yo moko bakopesa esengo malamu, kimia pe koleka. Esengo. Merci mama. Mwasi oyo Ada aza na zemi ya Ifani. Mama na Ifani alobi malamu tondima ke libota ezoya monene. Soki koko akobotama boyeyi malamu. Yango wana ayambaka ye malamu pe mwana mwasi azosunga ye na koni pe na kotoka mai. Voilà to tala sikoyo place ye mwana mwasi oyo Ada awutaka. Mama na ye ye wana akosala ndunda. Voilà bolingo ya ba guerrier tiki kaka bazemi na sima. Na bandi koluka yo. Nakendeki na ndako ya baifani mpo na bukela mama na bango koni. Ah, boni kutu mama na ye aza malamu. Eh, aza kutu bien, kutu atindeli yo mbote. Oyebi na condition oza nango. Nalingi pe te yo niokwamaka mingi, eh mwana ngai. Voilà. Bazo vivre quand même. Bazela mwana botama bapese kombo ya Ifani Junior. Mais tala mission yango mbango pete malembe bozela nga ko eh botika nga na sima boye. Batikali misato alors que mission bakomi nanu te. Yango bandeko bakosilaka na nzela. Nalembi pardon. Eh obidike pardon. Napema te awa. To continuer na biso napema. Bato bapemaka bazangaka te. Bon, nazoyeba ke soki tokomi bakote oyo kala mingi te tokomona esika mabele babengi ya Abalanze. Abalanze eza mission batindi bango, balobi baya na mutu ya Abalanze. Est-ce que Abalanze tomona ye na elongi nanu te? Bango bayebi. Oyebi soki un jour tozongi mboka toye na mutu ya Balanze, oyebi ekozala esengo ya moto nyonso. Mais na minute oyo moto azonga nsima te, ekozala risque koboya mission à partir ya awa. Bandeko bazobanga pe te, azotala nsima moto milango akeba amoni niau elongi ya kondoko liboso na ye, aswi ye te. Yabiki na manzaka kondoko, yabiki na liwa. Oh, nakamwe ye moto akuti ebele boye, yo nakebisaki yo. Nalobelaki yo. Oyo akotala nsima aza na problème. Kolakisa biso te koyeli biso bangambo awa. Alors tolongwa awa. Misato batikali. Nzela eza molai. Baniau ya mboka. Pendant ce temps, batata oyo mpe bavandi te. Bakoki mpe kotika te, ba guerrier bakenda libela bayokanaka te, bayokaka sango mpe te, bango batikala kaka ndenge wana. Eza ya solo? Oui. Igwe akufi, mokonzi aza te. Mbano. Yoka su sango awa. Baleli su Igwe. Igwe. Na ntango oyo Igwe na mboka akufi. Alors que likambo baza nango esili nanu te. Oh, nini tala? Bino nyonso boyeyi malamu ba grand guerrier ya mboka ya Ibeku. Oh, nganga mbote na yo. Boye awa pona koluka motuya Abalanze. Merci mingi nganga. Ah, donc signe emonani ke balingi bakoma. Omoni toti mosika pamba te. Pe eloko tozozwa yango tozobima awa tolongwa mbala moko. Motu ya balanze yango oyo ebimisaka moto. Basimbi yango boye. Eh, Obidiki abungi, abungi. Obidiki abungi. Eloko balukaki yango oyo motu ya balanze. Mosusu asimbi pe lisusu. Oh, eh, Obidiki ake pamba eh. Obidiki ake wapi eh. Alimwe na misu na bango, bango pe na sima motu basui basimbi yango. Motu oyo elimwisi moto. Moto abungi likolo kaka asimbaki motu wana. Donc toloba batikali mibale. Obidike leader na bango disparu. Tala liboso, tala ba phenomène. Mopepe lokola tourbillon eza ko ningisa, ko pepa zelo. Mopepe lokola tourbillon ekangi nzela. Alors que motu na loboko bazui donc mboka basepela. Eh, moto ya milango asali nini? Moto ya milango akuta alongola classement. Mayele nyonso bapesa bango bakosalela. Nabeleli bino ba Nzambe. Bokoya kaka parce que toza na posa na bino. Bobundela biso bana na bino. Bazobunda siko na ndenge ba pouvoir, nguya na nguya, molimo na molimo. Eh, molimo ya mbonda. Nana, nana. Malembe, nana. Mopepe eza kobeta, mbonge kaka, mbonge ebandi komata. Voilà bikilakila nyonso bazosala mbalo bapoli. Mbalo ata moko ezosimba te. Tala, avant, avant tout, bato baloba ebele, nazonga na ngai namona mboka. Po bakoloba ebele pamba. Moto ya milango asimbi moto ya balanze. Donc ye nde moto aza héros. Eh, bandeko nakanisaki bilombe oyo bavimba bapake ba héros. Nzoka moto ya kwiti ya supu na tolo. Ye moko atikali pe abandi kozonga. Po mission eza accomplie. Mission ezalaki bakota bazwa mutu ya balanze. Bazonga nango ti na mboka. Na kamwe moto yango ye yo nde azwa yango. Ba misusu bakufi babungi sango eza susu te. Keba nzela mpe eza molai, soki obungi na nzela, nzela mosusu ekozala te, obungi na zamba mpe okangami libela. Donc jusque là solution ezwami kaka te, mpo motu asimbi na loboko fo ebima zamba. Soki ebimi zamba te, seke likama, seke moto akosepela te na mboka. Azoloba nini oyo bandeko mpo nzela eza suu te akomoluka nzela bandeko kimisa kwiti mbangu ko mpo trop de kwiti okoyeba nzela te. Silisa kwiti mbangu mpo nzela baluka yango na kwiti te. Donc elombe na mboka bakumisa ye kaka po aza moto ya milangwa me bakumisa ye. Po soki moto aye na solution baotala te soki azalaka moto ya milangwa. Sikoyo tala makambo Obidika alukeli ngai. Nazo concentre kwiti te nazangi equilibre. Donc eza na bato soki aza na kwiti te aza maladi. Po abika fo amela nanu alangwa. Toza wapi? Enfin voilà tomoni espoir. Moko na bango azongi na mutu na maboko. Asimbi moto alobi ah finalement nazongi na mboka na ngai ya Ibeku. Oh elengi ya kozonga na ndako. Naza sikoyo Akika le grand guerrier héros national elombe oyo aponamaki na banzambe parce que nazalaki préparé physiquement mentalement mpe moto oyo akokaki na mission oyo aza kaka moko. Alors nawuti na territoire ya baniawu nalongi bango mpe nazongi na eloko oyo oyo motu ya balanze motu ya solution. Alors yo motu oyo bienvenue na mboka na biso. Aye mpe kotatola victoire mpo mboka ntango bakoyoka nani asali boye moto ya milango akozwa succès. Naza sire na minute oyo molongo ya basi ekotandama mpo moto akoboya ye aza te. Héros national mbala moko nganga abimi. Oh, yo nde nani? Tala nakopanza elongi longwa wana. Bienvenue, bon retour Akika. Bon retour na mabele ya batata na yo. Landa ngai na palais royal epai ya Igwe. Ndeko na nga nganga oyo azalaka mwasi to mobali po tolo confusion. Balobi rendez-vous na ndako ya mokonzi. Eh, obandi susu eh? Nake na mokili ya, mi, ya milimo nanyokwami yo ozalaki te nazonga boye na mboka ya baboti na nga nabandaka kosouffrir likolo na bino eza facile te makambo ya molimo eza pete te yo yo ozalaki kuna eske tobosani ke bapesaki sango Igwe akufi Igwe wapi akufi po nganga alobi tokutana na ndako ya mokonzi oyo mpe alobi awa soki alobi kaka na ndenge ya molimo aloba kaka soki mpe aza moto nayebi te voilà tolanda. Balanda maloba ya pe ya nganga po après tout ye apesaki bango ba nguya ebele avant bake. Mokolo yango toza wapi? Wana toyebi epai mokonzi azali na ndako ya mokonzi esika rendez-vous ezali. Est-ce que mboka bakoningana te lelo, bakolia, bakomela te, bakobina te? Nganga bimi ye wana. Ezemo monoko ba Nzambe. Mbote na bino. Bino bampaka ya mboka Ibeku. Mongongo ebelebi. Mongongo eza kosengama mpo etalisa koya ya Akika mpo bana mboka nyonso basangana awa. Esengeli baya mpo tosangana, topesa bokonzi na moto akolanda nsima. Eh? Donc lokola bayoki sango ke moko abiki na zamba azongi, seke ye nde hero, ye nde elombe na kati ya mibali. Lokola mpe mokonzi akufi, seke elombe mosusu akovanda na kiti aza te, kaka ye. Bandeko, moto ya milango aza na chance eh? Eh. Donc moto bazotiola lelo akokoma Igwe. Moto yango bazolobela wapi ye? Aza koya. Moto yango ye wana na motu ya niau. Oh. Banda na bandi mpe mai te kwanga te nabombi mpe makasi na ngai nyonso ntina komi awa. Hey! Nazomona pasi eh? Michopo bosana kimia. Le grand Akika ye nde abongama mpo na nyonso. Ngai bakoannonce koya na ngai mpo na ye lokola elombe. Nakei nalongi mpe nazongi na motu ya balanze. Tala oyo nasimbi na maboko oyo, oyo eza gloire, gloire na ngai, nkembo. Bato bakoyembela nga banzembo. Aguba azobela nganga aguba yo nganga oyo na beleli yo mbala boni awa, tikanga na kimia. Okanisi bato nyonso baza milimo? Olobeli ngai, nayebi te soki nakotosa yo na nzoto to na molimo. I, yango yo mpo olobaka mokie te. Bazozelo na palais royal. Moto nyonso na mboka lelo fa tosa mpo moto ya suka atelemi yeyo oyo aye na solution. Moto akoboya yango aza te. E soki nakomi na palais royal ba jete. Voilà, azo préparer ye pe ba cérémonie po ye pe ayebi esika bakopesa place na mboka oyo po bazokoma histoire ya mboka na kombo na ye. I am seeing stairs. No. Moto oyo azoluka sikoyo nini? Po ye nde mpenza moto bakobetela lisolo na mboka. Voilà, milangwa imemi ye na gloire na kembo. Gloire bakoyembele banzembo kala te. Likambo na biso bandeko, tozela na 6e partie. Mokonzi ya mboka mpe akufi. Eloko babanda kozela mpe yango oyo bazwi yango. Moko kaka tikali. Ekosuka wapi? Lisolo na biso tolanda baniau na mboka. 6e partie.